Le ténèbre, moi je dis souvent, parce qu'il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme. Mais l'Esprit de Dieu planait au-dessus des eaux. Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut. Dieu vit que c'était bon. Il sépara la lumière avec le ténèbre. Il appela la lumière jour et le ténèbre nuit. Le soir est venu après il y un matin, ce fut le premier jour. Genèse chapitre 1er, verset 2 jusqu'à 5. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. La lumière est très importante, on verra le tout avec elle. Oh, qu'elle était avant tout la joie de notre Dieu. Et c'est pas elle qui tout a été commencé. La lumière, c'est la vallée de Dieu. Alléluia. Aujourd'hui, si la terre comprenait les temps, c'est grâce à la lumière. Et le monde a été hypocrite grâce à la lumière. La lumière est très importante, on verra le tout avec elle. Oh, qu'elle était avant tout la joie de notre Dieu. Et c'est pas elle qui tout a été commencé. Lorsque le diable fut chassé au ciel, il a pris les ténèbres comme sa valet. Il cherchait des moyens pour que l'homme y soit perdu. Il attrapa Adam et Ève, le monde fut détruit. L'Esprit de Christ a pris un corps pour venir nous sauver. Alors qu'il y avait des prophètes, mais il n'y a pas eu qui salit. C'est Jésus-Christ qui a les salir. Tata koko na mboka mikonyoso akendaka zamba memaka mwa mwinda nzela alekaka mikonyoso pa epi malamu bongo mokola bosali mwinda na ndako na ye na bozongi ne na nzela kwena libupa kufi po nini on voit la lumière grâce aux yeux car c'est les yeux qui sont les lampes du corps. Sachez-le mon bien-aimé, même si les ténèbres disent longtemps, la lumière apparaîtra toujours dans nos foyers. Dans ma famille saigne, je veux que la lumière règne. La lumière apparaîtra toujours dans ma famille. Boya molili boya Boya, boya molili boya boya, tika moyibi tika tika, tika kindumba tika tika, tika kindoki tika tika, tika misala mabe tika, yokenga mwinda benga benga, motema bongola. La lumière est très importante, on verra le tout avec elle. Oh, qu'elle était avant tout la joie de notre Dieu. Et c'est pas elle. Kobanga nzambe 1 Jean chapitre 1 verset 5 à 7. Keba satana bonganaka mwanji na pole mpona kokoso ami mbongo ekoso te bozwi te kitoko te mungwana. Bom dia, boa tarde, boa noite a todos os telespectadores. Pouco importa o tempo que você estiver aí, que a paz do Senhor esteja com você. Estamos a começar o nosso programa, Harpa em 8 Cordas. Sejam todos bem-vindos. Para aquele que está a ver esse programa pela primeira vez, eu sou Arlete Alfredo. Para aqueles que já têm nos visto, é só mais uma continuidade. Saúdo a todos em nome de Jesus. O papá Natícia aí atrás das câmeras. Saúdo aos meus irmãos em Cristo lá na Samba. Saúdo o meu filho Tigé, Cito Luca, que Deus o abençoe. Mamãe Letícia, que Deus abençoe a todos. Estamos a começar, já estamos em alto. Vou convidar já o meu convidado, eu vou chamá-lo. Papá, seja bem-vindo.
Sinta-se mesmo em casa, não é? Só não coloque as pernas por cima da mesa. Sim. Mais uma vez, seja bem-vindo. Muito obrigado. Disposição, saúde, papá. E a saúde, de momento, estou bem, graças a Deus. É isso aí. Muito bem. O nome do papá, para quem não conhece... Para aquele que não conhece, meu nome, meu apelido artístico é Maluco em Cristo. Maluco em Cristo. Sim. Uau. Sim, Maluco em Cristo, David Paquiamambote. Paquiamambote. Muito bem, papá. Papá estava de onde? Onde começou a cantar? Como começou esta paixão musical? Esta paixão, pela graça de Deus, esta paixão musical começou, posso dizer, quando eu era bebê, né? Desde a minha nascença, quando eu era bebê, como a minha mãe tinha me contar que eu, quando chorava, porque a minha mãe tinha dificuldade de nascer, tinha dificuldade de nascer há bom tempo, depois quando ele me nasceu, a pessoa me gostava muito, mesmo até as mulheres me levavam, dizem que era muito bonito, isso aí, e a pessoa me levava. Agora, quando eu estava chorando, né, como neném, a pessoa cantava para mim, e eu gostava da música já assim, como a mãe me contava. Basta começar a cantar, eu aí começar a rir, começar a rir, sempre assim. E eu a crescer assim, quando estou a brincar, já estava vendo, estou a desenhar no chão, estou sempre a cantar. Porque a minha vida toda é só cantar. Foi cantar. E a mesma brincar, mesmo que sempre a cantar, foi assim. E até quando cresci, já entrei na igreja, no coral, aí fui em Kinshasa, no coral. Infelizmente que há momento que no início, né? No início a pessoa falava porque tua voz, me chamava da voz do crapo, do sapo, ou tua voz do tambor, você não pode cantar, você não pode cantar música. Mas eu já faço música, já faço, sou compositor, já faço composição, tudo. E eu gosto de cantar. Sim, gosto de cantar, a pessoa sempre me diz, mas graças a Deus tinha um líder, né, do nosso coral, um dirigente que me gostava muito. Ele tinha me dado conselho, disse que não, você começa a orar só Deus, Deus vai te ajudar, como você já tem esse dom, faz a música, gosta de cantar, Deus vai te ajudar para você conseguir realizar o teu sonho. Muito bem. Fazia sempre assim, e havia um momento que Deus tinha me fazer graça, que na própria coral, no próprio coro, ele me votou como segundo dirigente. Naquele momento, eu tinha cantado quase todas as vozes. Sim, eu cantei quase todas. Aqui seja a voz das meninas. Por exemplo, a voz de um pastor que está em Portugal, pastor Mentetiama, também cantava a voz dele. Do irmão Patrício, cantava a voz dele. Matu Samuel. Quer dizer, no coral, Deus tinha me fazer graça, eu estava a cantar. Mesmo uma irmã, se não vem, não se apresentou, não apareceu, eu cantava com a voz dele. Que seja a voz da menina, naquela altura, eu cantava todas as vozes. Depois foi criticado, não sei o que, Deus me fez graça, cantava toda a voz. E dali, como já fazia música, é por onde que surgia a ideia que não, eu tenho que fazer já meu disco. Na altura foi na cassete, né? Aqueles cassetes pequenos, foi em 1998, quando eu comecei a criar meu grupo independente, comecei a cantar, foi assim. Muito bem, paixão musical a partir do ventre da mãe, isso é muito poderoso, sim senhora. Papá, algo chamou-me muita atenção, Maluco por Cristo, onde é que começou isto? Pode nos contar um pouco? Bem, este nome é Maluco por Cristo, não, Maluco em Cristo. Maluco em Cristo. Sim, Maluco em Cristo. Este nome começou na minha mente, porque eu passei uma vida da maluquice, como já fui chamado na minha família, mesmo que seja na parte do meu pai, mesmo que seja na parte da minha mãe, eu sou o primeiro que comecei a orar. E aí depois a minha família quase toda também me seguiram. Isso é uma graça. Isso me criou grande problema na família. Até hoje tem muitos combates por isso. Aqui na parte da pai já tinha me falado, tia, pai, me falaram que vocês estragaram nossa família. Nós, do tempo do vosso avô, nós sempre orava na igreja católica. Agora você viesse com essas igrejas à toa, não sei o quê, está estragando nossa família. E como assim, nunca vamos te apoiar.
Pas de famille, tu as mis fala même assim. Nous avons ta propre vie, je te regarde sa famille. Jesus. Mas eu cheguei a família, foi assim. E me chutaram de casa, né? Me chutaram de casa. Eu comecei a viver na altura permanência, uma casa, casota da igreja, né? Comecei a viver lá. E aí foi como? Aí era só para dormir. Ok. Comida, desarrasca cada um. Então eu fazia como? Às vezes mandava alguém que entra no nosso quintal para falar com a mamãe que não, eu tenho fome. Pois. Agora minha mãe, o que vai fazer? Vai se meter, tipo, tá aí banhando, né? Tá aí tomar banho, vai meter comida no balde, vai levar na casa de banho, para que papai não dá conta que ele tá aí me dá comida, né? Assim ele vai passar lá na casa de banho, porque tinha uma casa de banho de dentro de casa e de fora. Vai na casa de banho de fora. E na casa de banho de fora, lá atrás do nosso quintal, tinha a quintal do vizinho. No quintal do vizinho tinha também casa de banho dele. O que acontecia? A vez mamãe tá dando comida aí, quando chega aí vai bater a parede, pá, eu também vou repetir, pá, mamãe dá conta que estou lá. Vai meter em cima da parede e eu vou receber, vou ter que comer lá. Porque quando que mamãe tá banhando, quando vai acabar, vou ter que lhe dar os pratos para ele voltar com os pratos. Dentro do bar de papá, para não dar conta. Agora, acontecia como? Às vezes estou lá, no quintal do vizinho, alguém vem, entrou na casa de banho, com aquele cheiro todo de fezes, eu vou ter que ficar lá comer. E vivia já uma vida de maluquice, vou ter que comer assim, eu estou a comer, estou a chorar, não sei o que, quer dizer, Deus me fez mesmo passar numa vida, até hoje, os caminhos que estou a passar, sou graças a Deus que estou em vida. Há um momento que mesmo lá na mesma casa, casota da igreja, a permanência, tinha também um moço que sofria da doença do tuberculose. No hospital já lhe falaram que esse só tem que ir esperar morto em casa. Ele levou na igreja e tudo que ele comiava, a pessoa sabia que se a pessoa que sofre dessa doença, nos pratos dele, outra pessoa não pode comer nos pratos dele. Mas eu na mesma igreja, o nosso dirigente que estava lá, permanece comigo, me obrigava a comer comida que ele deixava. Não, aqui no quintal, se viram que estamos a deitar comida, vamos falar que os pastores também têm medo da doença. São pastores falsos. Então, essa comida não podemos deitar. Por isso, como ele não acabou toda a comida, você tem que acabar. E eu comia, vai chorar, estou a chorar. Mas, pastor, que é para mim aparência doença? Come! Eu comia, estou a chorar. Mas graças a Deus, até hoje nunca sofri dessa doença. Isso aconteceu em 1998, mas até hoje nunca sofri da tuberculose, graças a Deus. Porque ele fazia massagem, porque ele estava com a perna inflamada, comia comida nos pratos dele. Graças a Deus estou aqui. Quer dizer, maluco em Cristo começou por aí, porque já tinha uma vida de maluquice, não tem como fugir. É o caminho que Deus planejou para mim. Sou maluco em Cristo. Foi mesmo, é uma grande loucura mesmo, ter que comer na casa de banho, com aquele todo cheiro, mas desde que era para Deus, para Jesus, é isso que fez o papá chegar até aqui. Papá, já que falamos todas as línguas, quase todas, vamos lá falar mais um pouco em Lingala. Papá, tu nem na tuna, dificuldade nenhuma bokuta na nango, bio okuta na kinango na travail na yo na ba gravation ya banzembo tio como esse coisa. Ba difficulté na kutana kinango ezali ke na 98 nde na lobby tango na sali groupe indépendant tangai na sali groupe indépendant na jiba sœur ba frère tozoyemba to même koyemba bien le quoi pinanda ko travailler na canal de télévision Raga TV na Kinshasa banzembo na do yalakima na nini concert makasi na beta na ima nandeko bébé Souza tango te poté par lui a tiré poison ake ba traitement tango tu poté to beta concert na ye ya après wana na yaki ko penser na bitin comme nazali physiquement ainsi nazali nde babenga kuna babenga muzombo Angola no bakongo kuna babenga muzombo comme na muzombo famille bazana Angola fona zonga na famille côté papa côté maman bazana Angola pour na Kinshasa na vivre na permanence mais na zonga na famille na côté bazali pour na se retrouver na kana tika groupe kuna na ba gravation ba première gravation na sala kuna na tika album tona yawa na konta suba difficulté ndenga na kanisa ka ndete na kutelaka ana bandela ka zéro na pedanyo surtout un groupe contact esila ba biso bala biso donc esila pe tilelo ndena ko bunda nzamba iko sunga na 2013 na koma kuna moment mo na desistaka na tika même musique na tika musique ngabi nzambi sikoyo pesa nga don na sala banzem pona kokoloba
pour bande bazolanda biso ezali komi kumisa te mais eza comme témoignage na kokoloba soki pona composition banzembo na ko banga même ata ba 1000 nzembo na leka déjà na sala na sens ni de la vie banda bo mo na sala de banzembo pona la ba jour mususu na vana bile na sata dinzembo na sa dinzembo na style différent na ba langue différent sala mais so na yembe on a yembe na mona moso tunga yemba su nzembo na bosena ngambo ndeka na sali yango bona yembi eke na ngobongo ti ba ko pesa inde ba bi banda ko grava na grava na ba cassette msu bébé ba c'est ba caractère de msu bébé ba nzembo bon siko naki kotika misinga bitin lokola na sala composition nzembo malamu nazilaka jour na zwa mwana na préparer mwana nanga na pesa ya sala po nga na moni mbongo ezati makoki ate mto sunga zate mwana ndaba ndo sani ba nzembo nga papa na pesa ke kaka na fandaka penza ya ko salma na 2013 évangéliste mwana zana malweka évangéliste moboye Julio Capella za pa mblebiskaza amen azaka fala pesa séminaire na église za bango mais aye ko ebisanga bi papa ngana no sami pour na préparation séminaire et nzamba zol bananga ke funa travailler ngona yo na tuni nzambe na travailler ngona yende nsonga na hotel na fiche batie elongi na ngama mnyoso nzamba bigete travailler na ye avayo hotel ya yefa yemba ifanisa yo ebisanga ah papa na papa tika mambozolo bana nzamba ebisho boye nzamba ebika pesa likabo pesa na sala nyoso mbongo ezate ya graver mamnyoso ezate na l'église on a kena yembi ba do sepe ba do bina mais muta kabela ba kabela ngate lo mota na tika na ngana zilaka mwana mto na pesa sala abinzamba ebisinga yo fo yemba na bo so eza bongo tika ngape temps ngape na keluka nzamba na confirmer ngamba ngape na kena koti pe retraite na ndako pe na organiser ba jeûne prière tongo ti 18h na organiser ngamo avona bima ke msala prière tongo moi na poko kabo ya ko salema ke séminaire en tant que ebandi yalaka lundi ti vendredi système de carbiso na Luanda samedi repos dimanche continue et sili alors de lundi à jeudi ba musicien église ba tanga toujours bakal na zana sipel pona yemba o mona koma sone na yemba ba o mona o instrument baby o ni bablo ka ba to ba sisika o yemba e komi na yemba makamunyo se baby ba tata tu bajo bona bi sava na komi komi ma CD na sa playback mona na CD pe kuna o DVD zo betate o bo mais si on a mon DVD mais bango ote na mesa de son ni zo compliqué na imarati allez et yo ça maké na suka jeudi wana na monte de lundi ti jeudi na imarati na suka nini yemo prédicateur esinga binake ndeko ngala sonza ba beto travailler na yo nde bana lundi ti ozo travailler na terre abo na se sentir mal à l'aise nini on sala bozo ya na moi matenga bi papa sola na mission église na bino parce que tous en a musicien chrétien et tous en a chrétien musicien. Oui. Alors est-ce que nous avons un musicien nous avons un musicien chrétien. Donc on est pas dans la musique c'est comme musala mais bah pour nous il domaine mamanzam. Pour nous il domaine mamanzam mais ça musala pour nous mais bah ça chrétien té. Pour moi bah ça so bah yemba bien monsieur comme ngana yemba bah baby sinon on est pour na yemba tina na fouté. Sola na ba. Ndé azu de chiabi kete lobby nango abi avant ngana teya fonde kwa yemba. So on a invité nos théâtres on a ce vendredi ba mission apesi ba papa ni nezo sala te ni nezo simba te na mesa de sang ni micro de télé o pesa bi ça va alongo micro na ye mo pour pesa mo te apesi ngai abiloko eza boye soki na micro na ye salité c'est ngape no te sans micro oui pour na moni e komi ba vanti bo sa apesi micro na ye na micro na yende gafe zalate na yemba bwe bazaki beso na shwate baba koma ina suka bazaki na shwate siko makamzamba salanga mto sina tikana ma miziki na longo idea na bika badwa sunanga te na befisati badwa sepera na banzemo nanga mais ni bakabelanga na tika na pesa mona banzemo ande mais nzamba si prendre nga jour na 2013 na mona ba ko yemba na zo yemba yalaki nzemo mo na salanga na titre Dalila ni sola Samson na Dalila sonza mo sunga ba émission prochaine pe to représentant na mona to na zo yemba nzembo wana na moni phénomène mo balbo somo na vinanga les mêmes banzembo na yemba ba simina mona jour na zo yemba nzembo sale ningani l'église ningani bandi ko ya bazo lesa ba mbongo apopenga parfum oya pangusinga mutoki batongo lesa ba mbongo donc mama nzambe na bana na monga mona tikali nota ngai ka ko bien mutu musumu to yeba pona mona phénomène te ba pasteur ba lem pandi ba nota mabina courage continuer na continuer ba mona mo pe la photo va ba so ndo ya kangana photo kana no yeba bongo kangana photo kanga ngamono taminzami si soka ya boyega ba mba monde na côté c'est ndenza mesaki et voyez ça de travail nzamba ibetini na suka na yozwa moko ya tinga envelope na poche ngabutu lokwa ba na raison était
apoyo ti lem su moi ba dollar ezali awa toni malheureusement na fona ndako na talabe invitation que lobby samedi to sangana 5 églises et assemblée à dédié toi na posa na oyo yemba ezani ya ba jeune mais toi na posa na kenda kuna les jours suivants nzamba sala ki en plein on a mon église na mon foade kuna le foade mbongo na liape kuna eleki so be do siso mon kuna eleki so na suka ba komi ko ya ba senga ba CD ba mo si parce on a 2013 so nga kuna ata na mbongo gravité te CD ka CD to somba tcha ba CD oh ndi appartient na tena bi na comprendre bien temps ekoki na bata sunga na ndo bune ele temps ça veut dire na mo siko temps ekoki nzamba permettre nga siko na graver pour batu ba mo komi ko yo senga ba CD sur la nigo lugambo on est jamais ça na gravé na gravana ba 4 nzembo ba 2013 wana après wana makoki aller soutenir ba combat pour ça coûter ba complication bon ninja mako sala album aussi la na 2020 d'album mignon Cecily yango na zana ngona maboko wow yango zana ngope yango esika to kuti to moni nzembo ya la lumière c'est ça c'est la lumière papa ko pesa biso mo extrêmement ko to yo yango déjà eza nzembo moko donc eza pena makasi ezanzi momoko de ki présence nzambe za makasi na nzembo wana ko pesa biso mo extrêmement ko ka essaye ya nzembo la lumière aujourd'hui si la terre comprenne le temps c'est grâce à la lumière ouais nzamba za malamu donc lumière faut ça toujours na biso siko penser nini o ezaki na papa patango mane o sala nzembo bon ndenge ezaki bongo ezaki kende na bike balbum banzembo banda bomwana vu que naza ponga za na Angola nazo ndé be ba famille baza côté papa côté maman poto za naturellement toza bata makela du zombo bon na mona ke na bite infuna sa banzembo na la nyamboka nanga na ko solliciter ba studio vie possibilité za raté nga na sa studio na bina ba studio na studio na par exemple na bike maman nga na yena banzembo na sala banzembo yo disposer comme matériel nga na sa banzembo na sa album anglais na sa 3 albums na même année album en anglais il y a 10 chansons en anglais 10 chansons en français, 10 chansons ça mélange la langue nationale ana lingala. Na pesi tous les 3 albums na boko na yo, kolo studio, yo no ba ningo teka yo mto kanisa so comme opesanga. Na ça on a mais l'essentiel ga tika na yemba. Malheureusement, na kutana bananya te ba bisu ba no milambo te pa ça on me matériel studio pe fo no luka pe mbona pesi ba milamba mbongo. Des aka bongo alors. Sikoyo na makanisa na ko mona tina ko mona bite. Donc eza boye na yo za idée que te funa banda pena na premier na bande ya Bible funa banda na bande Bible malgré ça bande musume album albuson lancé funa banda la Bible ya on na bandi na la lumière Genèse chapitre 1er verset 1 à 5 na bandi na bande ya Bible na Genèse 1 à 5 na bandi la lumière nani na parler sur la lumière comme au album pesa bongo la lumière ezali Apocalypse 3:20 place c'est là et ça appelle que Jésus azobeta porte ezamite mana biso ndafongola akota azanayi après na tie vigile ezana vigile moko la lumière donc Jésus c'est la lumière Yesu ne moko za pole na biso amen pa ido nzembo beneza kitoko makasi eza na présence makasi nzambe vraiment akanisela yo et a continuer ko soutenir musala na yo papa eza na question mususu na kina sala zaka na utoko bango déjà awawa ya ko kuta na kene to sana sika moko ngosa musala na yo donc neti kibombanda entre ba adorateur osokuta na makamususu ya boya pa o lobiona na église. Oui, na ba église pe même na Luanda na kutana na ngomba la mingi, même na Luanda na kutamba mingi na kokoloba ke yango eza eloko esalanga ma mingi na motema pe pasimi na motema na koloba même atana na lignée ya ba musicien chrétien na Angola ngai naza mutu na zo foxer ngamoko mais na bana ba musicien belé mais ba musicien mana banini na bango associé ngatelo monte mais ngane soki na organiser a journée ngane na pona biso musicien associé musicien mais ngapi na monaka na mona même ba kimso sala groupe mo bo ba nini bon na bongo et sala ma passe même dans l'église de kutana mo mo ba calme ani bon siko papa est-ce que makamba boye eza normal parmi ba adorateur ton bobenga mi ba adorateur besoin adorer nzamba en esprit et en vérité parce que différence ni ozala entre ba adorateur bazo sa makamba boye na ba to bazo sala musique ba benga musique à mokili maman je crois Bible lobby nzambe mwazo na Bible que tokomona différence na ba obosela ye pe na ba obosela ete nzambe mwazo lo bango
soki toke na genèse na exode azoloba tokosalela ye akopambola biso abi tokosalela ye ntango nzambe oyo tokosalela ye wana satana mpe azobongisa mpe baoyo aye bakosalela ye et satana batango toza na temps pourquoi temps ya fait vers la fin satana oyo bakosalela ye bazaka te na mokili même na kati ya baeglise ju toloba nzema dalila ndenge alobaki na nzema dalila na talision mpeke eza meme bavoya satana basi mibali badalila baza meme na baeglise si alors baza mpe na kati ya mosala nzambe bazali oyo ya satana yango nde lemsu tokobenga na terme mo beke musicien chrétien musicien chrétien na chrétien musicien chrétien aza mutu moko alingi gloire alingi mbongo ye pana eza musala ye pana eza musala donc ye eloko liboso amona mbongo okobaneke ndeko na poso beta opesanga combien donc ile pana mbongo pa mona musala mais chrétien musicien azwa ngo ke nga naza chrétien na mwana nzambe musique eza kaka o likabonza mateka tanto grâce na basanga na yemba donc comme eza kata musana na mwana nzambe yani kama biso bana ya tata pour ça musa tata na nga na obligé penza nini te so ba benga na kene na ko neti nga personnellement soki ba invité ngai na senga caché te bon na bité bande ba senga caché nga personnellement na senga te nga pina na yaka na nga na yembi lems na transport na nga moko na zongi el pebo pa mo na zongi pebo na sala mi bon alors sikoyo bandeko wana o basaba bongo na ko ba fête baza pena na bana nzambe te ba bébé spirituel bébé spirituel ku te bébé spirituel a comme dia mwana nzambe bébé spirituel abota mi donc toto ba bébé même na bonjoto bébé ça déjà mutu ça déjà bango basana nuté nde baza ba infiltrer na kati ya makambo nzambe ba koti ba linyang ba conscient comme musala na bango mais baza bana nzambe te yango omona ba sekele onto ba makamna bango bazuti na moki ba memio na kati ya église pour la nipo baza bana nzambe te pour comme mwana nzambe accompagne tout d'abord mwana nzambe molimo 104 na e banda ko buka e banda la c'est lolengi une fois tambola alors e ko buka e que jamais muninga nya yemba la nzambe alinga pe mwana nzambe na kena compliqué si mabo muninga ba fute jamais au contraire na kolinga muninga na nga ayemba wana pona lokuma nzambe zomon na olinga bongo mais soki nga na comité nga inde na yemba bien ko be muninga na babysini c'est que tout ça kamo côté Clément toi kamo côté siko kamo côté de kiza kaya ba musicien chrétien na kaya chrétien musicien. Oui. Merci pour répondre vraiment bien. Pas ici qu'on a moni olobi a na katike et ça na ba activité musuba musicien musuba salara et ba éviter papa est-ce que relation à papa ils ndeni na ba musicien musuba Angola ba adorateur. Bon, relation na ngai na de ma part na ko ba relation na ngana ba musicien ezali bien na koloba na lukaka nga na sala pe fort na luka même bandeko kutana bandeko na luka pe ko kutana bandeko ni donc relation na ezali na bien même na zaki pe na groupe mo malheureusement aux télévision moi na ba combo ya groupe ngo ezali te na groupe mo ezali na canal télévision que songa pe ba produire ba musique ba na boy mais na kena na groupe ngo na participer na kota na groupe encore membre na groupe nga même pour na sala 4 vidéo clip kuna na futa mbongo nanga mais pendant que na sala vidéo clip ezala bande comme si ba sala afuta ta on kwanza te tu vois de keti ba bengo na province ya bengo to lali kuna do sala ba clip ndeko mso bisabi ke nga ya ta on na futi te mais ye moko pato koloni ni asunga la mamnyos même ba concert asunga mais ngi pendant nga le contraire au moins à part ça na yo mona avant lancement album na ngai nga no ba na lancer album mais ni publicité attend na Facebook attend na réseaux sociaux ni publicité ngai mais naza membre ni mais notre battu album et bani date pour lancer te mais publicité pas on a déclaré le quoi sans suite nani na se décidaka na bi bon na bi ten groupe na monique balingi na ngati na se retira na nga nani na tika na nga bo ka ndé na zabo ça bon. Oui papa to qui est vraiment na suka ya émission na biso et ozana conseil moko pona kopesa bandeko neti bataka balingi kotsa bakali tozana musala nzambe mais bango bazotsa ki bomoto na kati bazotsa ki orgueil na kati balingi bango batombama basu baza na se conseil moko pona bandeko. Bon conseil na webisa na bandeko ezali ke kotombama ezana ngona litomba moko te mutatombola ezane nzambe ndatombola ezane nzambe bible bike nzambe atemi na même batalo lendo pe nzambe asala ngoli na bato azana komikitsa alors donc koto mama ezali to mama tombola ne nzambe
néanmoins on a le musicien chrétien on comme bazan déjà ba sémence ya satana mais ba poninde musala nzamba ba battre dans l'église ba bengi ba musicien chrétien ne ba luka gloire mi to mona ndenge ne ndepe suka la mosolo ne bona mozindo ba kota ba maison ba kota ka loge koti kisi parce que il y a une relation tena nzambe nzamba otombole ndeni ndo mona simbi nini wa kenda ba signer contrat mama bon alors pona ba musicien oyo azape na mwana nzambe comme conseil ndengo za mwana nzambe linga mama tata na komi to mate zila tata na tombono zana komi kitsa pena ndeko ko wela na ezana na tina mote musique to salelo eza biso dem to bandiango ezana bato banda ba papa Charles Mumbaya na Congo lelo bazabi ba Charles Mumbaya kufa kenda musique ezo continuer donc initi to tomba ma to bunda na to wela na biso po eloko to aussi sangote to salon na town za mapesi biso lobi to bandango te lobi pe to koleka ba misusu pe ba koya donc initi ya ko tomba ma tozana komikitsa biso wa misien nzambe asa songolo papa à part adorateur na evi que vous appelez apôtre c'est ça ouais pai sikoyo na katika ya biso na peso question moko ezana thème tozo lobela mikolo le monde dans l'église ozana moi likamoko pona kolobela biso de mokile koti na kati ya église elo moka mkeka po komisa biso oui mokili na kati ya église ezape na justement parenthèse na maloba na uti koloba ki wa malgré na lobi na domaine na musique ki ba musicien yé azu ngongo na yemba na mokili ya biko yemba to na musique ayi na église aponi musique comme musala donc comme poni musique nzambe comme musala azo pratiquer nyo sono pratiquer mokili na musique nzambe ndepeza le monde kat église ezama eloko moko eza pasi mingi wana eza na domaine ya le monde na église nengo tuninga question na jiamu na de à la volée eza na sens ba missionnaire même na sens ya ba ministre de Dieu pour les autres même na ministre bazali ba vrai bazali ba faux peu aza si tu biso na Luanda awa to na Angola na Kolo ba vrai ba servir nzambe na vrai baza pena muke par rapport ba faux faux alingi alia bien alata bien à voyager à ça la église et ton là-bas tu m'amènes surtout babosani que Matthieu 18-20 Jésus a l'obité que et si 1000 personnes ba sangani na 4 ça ba malobi si 2 ou 3 personnes zuma de nyolo ba que pasteur koza pasteur to ministre et l'obité que faut na 1000 membres tous na voiture to que n'importe non même que ozaka na de bandimika ka oyo pino sa so na mon salon ndenge nzamba otinda wa des pasteurs na bango zuma alors ba faut ba comme belé le monde la carte église ndé to comme monde ba comme ko permettre même makambo oyo eza bien té na carte église salema na 2012 avant élection il y a papa président Mbokanso José Edouard du Centre ya Koufi moli moné pe manakimia pe famille naé nzamba son famille kimia né ereni katsama kabona ba mawa avant élection naé ezaka na prophète mauta na Kenya David Wo nzamba tindaka na Angola prophète en lobanya abike nzamba nya boma mboka wanya tumba mboka oyo makile ko tanga na mboka oyo ekoleka nombre makile se tanga pendant temps sur la guerre pona nya loba asala pe campagne na Malia asali na Wige asana tola tona gouverneur pesa sala na tala tona sala et na Benfica pe na futungu bela na sala conférence salaka alba binzamba nya tumba mboko pona nini mabeze be na kati église mabe côté be na kati église pasteur azo permettre mwana ne ya mwasi mondimi asane kindumba mais l'essentiel c'est passer à bengi allo mwana nanga nazana séminaire moko pe mwana nanga na ngina beta veste ba oteka ngo 150,000 fola ta veste nga papa na opesa na somba allo mwana nanga na ndaku nanga ibiloko li esili papa na otindo saki alo sosiko ma permettre mais ebine frère wana na muyibi l'essentiel iba ne mais asala ba besoin pasteur somo prophète alba biloko wana abi passer ba ndima bango même bongo abi mwana sani ni ba olia ni mbongo ma nyoso ba ndima be esalima ba wazara sensé bien donde molili na kata église to ma bien na kata église ya mo lumière pe zali pa bom lumière pe za mwinde pela amen totika mabe totika kotonga alors totika kokotsa monde na église po église eza nango mwasi ya kolo yesu siko ndeni yo na mwasi ya bato yo kotsa babakam na yo ezalaka te mwasi ya bato yo ye okupesa balwa na yo ke ngandenge nazali awa na ovane pa na bino efona liaka 20 heures faut sokolaka bilamba faut repasser mais mwasi ya bato
jamais église eza mwasi ya kolo biso kotsa ba na so mwasi ya kolo te biso no compter photo to sa o kolo mwasi alobi lokwa biso toza na kata tovana na mwasi wana to sa kolo mwasi alobi. Amen, amen. Merci vraiment papa nzambe apambola yo ozana ba remerciement ya kopesa na batu o le ba na tina ya chaîne na biso ozana quelques minutes pour nango. Bon pour na ba remerciement je crois na l'axipé CD malgré to le bel mamingté pour nango CD déjà yango yo ils a déjà na marché ils en a 10 titres ils en a ba nzembo ya français ali lingaleza kikongo eza kichoko pe langue ya balunda nord lunda sous les ali portugais pe zali bon album pe zali bongo na banyo so luka numéro na même na musique na émission AWP numéro ezali 939 pour bato azali banda plus 244 939 43 81 23 ils appellent numéro na sela na WhatsApp pour na bato baza libanda ndenge na lobaki album yango oyo donc album oyo eza na 10 titres et puis nangola nzambe ba misebe pe ba yembi nanga na album oyo misebele ba yembi nanga album oyo ndeti o ba yebana na mboka mso c'est joli makanda to yembi na awa frère Jefte Melu baza mo ebele ba yembi nanga awa muto ko lukango ndeza on a contact na pesi 939 43 81 23 na WhatsApp ozinga ozwa banzembo album oyo. Bon pour notre activité vraiment maluko en Christ azali livre pe prêt pour nous répondre à l'activité na bino parce que ça musala tata nga pour nga premièrement de na bike na bomwana na kol ba bengana na ndako na vana na église na kona église donc mama nzambe neza na première position qui maka msusu na ngami mama nzambe de même activité conseil mo maluko Christ ya to beta maluko Christ za prêt kutu ya biloko nga na lingaka yango na zo remercier penza ndeti Canal Oyo CLTV 25 CEFTV 25 OK na remercier na Canal Oyo na couple papa Natish na remercier bango tant na soki invitation ya programme vraiment na sepela ki makasi pona na bise même na bike donc ezane biloko o na zo luka na sepela makasi donc ezesengo makasi pona nga même si les journées na la muki ta mo na katela ngo suki na katela ngo suki même suki na ngela muke pa na tiju mo na katela suki na bike te biloko na lugande yango epenza donc vraiment merci pour na Canal Oyo nzambe apambola couple oyo Canal Oyo ekene liboso amen soué ezali ke lobby ezala pende tout monde ba canal ndeti ba TPA ba TV Zimbo de comme pe bongo Canal Oyo nzama pambola ma e comme canal mo international na niveau est-ce na niveau réseaux société mais comme niveau donc amen amen nzambe vraiment azolo kumu biso peto sepeli makasi papa ko yambayo na okako lobela ki dalila donc ça to pesa honnêteté eza flash moko et pesa mi to développer on na ba mission mususu alors à la prochaine temps on ya photo o ya na ngoli susu pour to le belango vraiment bien ba tu ba sepela oyo quand dalila nana eza comment nzembo dalila oui nzembo dalila ezali nzembo ya kangu Afrique ezali la lumière titre eza dalila ya nzembo titre nzembo eza dalila dalila to luka to ba dalila sali nini ataki susu mutula na kwisi to ebisute mais to yeba ngo nzembo vraiment apamola papa ozonga lisusu ya merci penza nga pe kutu esengo na ngeza bongo pe na ko esenga na bandeko bazolanda bandeko omoni musala onesa mabwe vraiment bo s'abonner lisusu beta lisolo lisolo et pas ya camarade na yo semeki na yo ndeko na yo panza pena programme de publier yango kende nzambe aozanga te ko visiter na ozo ça parce que ça pe na cadre ya évangélisation pour tolobela mokilité tolobeli politique té tolobela manzambe donc nzambe azana biso pe le monde selon Matthieu 18:20 azana selon parce que tolobela kombo na ye comme ça makama musana nzambe ndeko na ngai publier yango partager yango et bo s'abonner lisusu so pe nzamba sunga pe lisusu bo pesa pe ba don même na canal o pour makama kene liboso parce que neto zali bo tokoloba évangile ezali ofele mais évangélisation esenga mbongo parce que ndenge eza bende toloba bo nyonso ekosenga saldo na biso angola saldo na bato bali banda ba crédit unité po
ba tiens on a réseaux sociaux mo kileta là et c'est ba mbongo ba matériel les osenga ma belé de beaucoup pe ça peut ba domper na canal oyo o pe ça donter ngana na poto ndeko na someta caméra mboka ezo l'agence ndeko bo computador bo ça ordinateur bo ça misala nzambo pambola bino ndeko au mona misala esa masu ya kitoko su koleka po na solo limana l'idée ya canal o papa na tis na yoki ba idée za ba projet déjà ba projet mo bien sur do senga finance senga makoki ndeko bino bandeko bolela mi ko soutenir o te mission mo beta na nini na ke pese mo mbonga bwaka libanga bandeko canal yango na musala nzambe opambola yo na musala nzambe opesi mbongo oya yo opesa ngo na nani mbongo na peut-être opesa ka 10 peut-être opesa offrande na église na eza mabete me ba dompe na canal o canal o eza na batu msu assemblée ate ma na canal oyo nzamba ko sape grâce bongo motema na nzela ya canal oyo le to soutenir pe canal même na mbongo na biso nzamba opambola biso. Amen. En tout cas papa merci vraiment na ça sûr que bandeko nanda kuna ba yoki bo s'abonner massivement na chaîne na biso bo landa biso bo tika ba commentaire bo ta ba commentaire na bino wana bo like bo donc nzamba opambola bino vraiment makasi toza suna mingi ya kolobate nzamba opambola biso nyonso esika tokutami nazopesa mbote na Regina nga papa na Tishe Kanda nazopesa mbote na banyoso bazana sima kamera kuna papa dadi Paulo Guilherme na bosa nyote papa nanga en esprit nzambe a continuer ko pambola yo a continuer ko pambola mosala nzambe bande ko na samba kuna na mifa nzambe azala na bino bye bye je vous aime beaucoup.